Donc, vous savez, l'Afrique centrale, ce n'est pas comme le Bas-Congo. Les Bas-Congo, ils sont en Angola. Ils sont au Bandundu. Ils sont au Bas-Congo. Ils sont au sud du Congo-Brazzaville. Ils sont au sud du Gabon. C'est un très grand peuple. Ici, les mêmes ancêtres. Ils parlent tous la même langue. Et ils ont tous la même culture. Bakoko babiso balobaka mwana azana mukonga mama abeta kalibakute lokola mwana azana mukonga mama abeta kalibakute mama kongo pe akobeta libakute elongola bandeko bosso bazola ndabiso na mikili ya poto pona koloba ete mama kongo akitaki na lombango na province ya bandundu précisément et pa bandeko babiso ya bambala pai tokende kokuta na bango poto eba bomoto na bango bambala pai bavivaka ndenge nini babalaka ndenge nini balia kandenge nini pe bakolaksa biso historique na bango bauta wapi et pourquoi babenga bango bambala pai tokoluka te bango biso na bino na kati ya émission na bino ngoma ya Congo mbunda ya Congo oyezo beta na ngonga oyo précisément et pa bandeko babiso bambala ya pai ndenge na lobaka mama Congo azai mokote na zana représentant to pe président ya groupe oyo tokoyamba ye pe tokotuna ye ayebisa biso groupe na ye kombo na yango nini mbote papa Mbote mama Congo. Bye biote, bye ba monyo lelo na bilili ya télévision. Oko se présenté aux anani na kati ya groupe oyo. Merci mama Congo. Komo na ngai Saint Makola Lusilo. Saint Makola étant que président ya groupe, groupe no komo na ngonini. Groupe na ngai nda ya li président ya groupe folklorique Seya Wafa. Seya Wafa. Eli kolobani. C'est à la fois comme mon coeur, ils allaient le col à l'ICC. C'est qu'à Oyakoufi. Oyakoufi n'a noté que c'est qu'à Yete, Oazana Bomoy. Pour un jour, à Koko Salakaka, Oyakoko Salapé, Koko Mousabat. Merci beaucoup, na groupe CA Wafa, mais na Kolkanaeba, Bouzabambala, Yawapi. Merci, Mima Congo. Bisouba Benga, Bisouba Mbala Pai. Mbala Pai. Pai Wan, ils allaient centre. Ils allaient contrer. Les Bambala Pai, ils ont dit ça. Bambala Oyo, dans le secteur Mungindu, secteur Kisunzu, dans le territoire de Gungu, secteur Yamurigalunga, dans le secteur Sungu, secteur Kisumbu, Yangomoko, et contrer à Kingandu, la mission Kingandu. Donc, ils ont dit Bambala Pai. Mais pour envoyer Bango Malamu, ils ont pour mettre la musique na Bango. Guitare moko pe ba bina kama bino ba bengi danse ma poto poto merci na kolukana ye ba bambala pai ba uta wapi merci mama Congo bambala pai le kola bambala nyonso ba uta na Congo dia ntotela to bengo tuka dugu di gola gola c'est tant to le bi Congo dia ntotela to zoka pe bande kwa Congo ba Congo ba susu ba bi bango pe ba uta na Congo dia ntotela na ebite oui Bisso nous avons commandé en total, mais bisso précisément nous avons parti au Babengi Angola, Babengi Angola lelo, Babengi Angola, mais Angola n'attendons la cala. Et le Bakoko nous bisso balongo Angola, mais comment na Kwango, puis au Yoka Bambala Ming Balobaka, tu vas dougri Kwango. Et de comment na Kwango, place ouana tu mènes la paix Ming Penate, tu kati Kwango supérieur, tu au kati Maya Kwango, ils appellent la combo Kwango, de comment na province ou na territoire tu Babengi Kahemba. Na province ya Kwango mais na Kahemba wana tukutana na mboko babenge masita mbanza biso nyonso masita mbanza c'est-à-dire cité capitale ya plusieurs foyers et tukutana ngi wana et puis na bitumba au bien na ko pona pona bambala balongo wana masita mbanza de bambala pa ba yoko na contrôle na lobby oyo to bengi bambala nord donc bambala nord tozali
secteur Kisunzu, secteur Murgalunga, secteur Mungindu, pe secteur Sungu, pe suka sukite secteur Kisumbu, et sika pai centre pai ezali. Donc pour la koloba malamu bambala bauta na Angola, bambala pai bauti na Angola. Oui. Mais naibite bambala pai baibisa na mama Congo. Relation ni bozala kanango na baiyaka. Est-ce que na baiyaka bozala na lié mokona bango to boni boni? Oui. Dena lubike bisonyo tozaka bisonyo na kurayo me Congo na Congo d'antotela. Hein? Alors tozaki wana bisonyo. Mais relation bisonyo yo koma sur ma casse koleka tangu royaume kufi. Yo koma de Komiwana, Bakana Gite, Bakona, Nagome réservé, Deto Domoiwana, et puis tout à l'heure, Ngongo, Zaina Batsamba, Deto Memani, Wagubuana Nyons, Nabapin, Bakuanto Memani, Bisson Nyonso, Deto Komana Sitambanza. Donc, quand on a une relation avec la Bison, on a une relation avec la et si on a une relation avec la Bison, on a une relation avec la Bison. Mais la relation toujours est allée, on a une relation avec la Bison. Et puis tu vas revenir après, na territoire, na bango. Mais ah, tu sais qu'il y a des quotas là vraiment. Donc, bande de koyami qui liaient poto, tu peux n'engambo, les États-Unis d'Amérique, tu sais qu'il y a des ans à l'ombango, quotas la source ici comme bambala, bah où t'as qui, na konuka président, abete la biso le même moment quoi, quotas les biso source, y a bande de koyambala pays, bisikani ni bango bah où t'as. Nzembo wana eli kolobani ni nzembo tu rebete le titre na monin. Titre ango Kisunzu. Kisunzu. Kisunzu est un combo ya moko ya mokonzi, ya secteur Kisunzu na territoire ya Gungu. Alors tozo exemple wana parce que hier ba utaka na kwango. Hier ba komi na Kisunzu, soki ba komi place wana na organisation moderne, chaque chef il faut à se réclamer ka za chef ba kené ko samba pe ba zwaki ba témoin et puis ya tanga ki histoire ndenge ba utaka na Gola. Et bah au commun masita mbanza et bah pendant masita mbanza bah au commun ici à Bazali pe kolanango hier comme Bazali malade chef Kisunzu atinda qui moana na ye a ken gosamba makamoana et moana na ye a qui a kiti motema a vu pena tant histoire auto ya autouta la mona kuangu de bambuti ba mikolo mususu batalie ba fongoni monoko ba mususu ba fongoni misu ba kamwe de moana mokebo ya obeta histoire de autouta ka nangola nangola nangola. Et puis c'est comme ça de soi exemple wana biso ba mbalate chaque bambala bisika nyonzo bazali ba beta toujours histoire pe il faut ba benga ba groupement mususu pe ba témoigner ndenge ba to utaka na source na na Gola ou bien na Gwangu. Voilà ndeto ki kobina le mbo wana biso na bino en tout cas a tozo kende moto na moto asimba loketo na e moto na moto kolembate parce que makolo est la capacité to kende biso na bino elongo. Thank you.
bana mboka au to tiko bina penzelo ngona bande kwa pai bambala pai to bini biso boso tu to ningani pona kolaksa biso ete bazana source na bango bisika bauta mais lokola bango bauta quelque part mama kongo pa kotika la simate pona kotuna bango bayi bisa biso e pai na bango bambala pai babala ka ndenge nini est-ce que mobala koko yana ezu mwana mbala pai akena embala moko to ba pesa ka bilembo pona ni mama kongo tuli motuna wana poto komona lelo mibale belé ba komi ko brilé betapa azu mwana moto akena ye abandiko botisa ye sans kaye ba ete bokoko ezali neto ko tuna papa na biso président groupe aye bisa biso e pai na bino mbala mobala ka boni boni merci mama kongo libala na biso uta bokoko na biso to respecta kango betape nyons misato étape liboso ezali étape mwana mwasi na mwana mobali bakutani na nkuku et puis mwana mobali kozwa elembo na mbongo atie na enveloppe après mwana mwasi ko présent ba parents ke na moni mobali na simane mobali ayo kutala numéro ya lopango masango ko pesa 2 casiers 3 casiers ou bien na mboka bibo ba kalebas ya masango ko pesa ba benga masanga ya butu na sima ba royer na moyi ayo pesa masanga soka za pe ami bon ici a pesa ba moko près d'autre na près de toi na kosangisa na banoko na kati banoko fo bayeba po banoko bayebi famille na famille nini babala na ka o babala na kate alors soki ba interdit les ali ba kopesa ntaba so pesate ba kolekani e deuxième étape ya monene troisième étape ya monene les ali dot oyo mobali ba kosenga facture papa a pesa facture oyo kosenga $3,000 parce que le mibali ba komi ko banga ko bala basi ya ba lobi ba koko bo tole kisindelo libali komi ba $3,000-$5,000 En tout cas, il n'y a pas de bisous bambala, tout est comme moi cité, moi naté. D'abord, noko, à cause de la jamais pas tata, à cause de là, et pas il y a mobile ou ailleurs bada. Pour pas discuter, facture. Facture, n'abissons pas de commande à $2,000 t. Dengelelo, mais lelo comme na talaga tout ça ça. Ma groupe électrogène, mes crap plasma, et où tu wapi? Tout le temps biloko. Liboso, masanga. Ma paquet à cigarettes. Molato ya papa na ya mama veste ya papa na elama ya mama c'est likolo gitambala cravate wana zangate lam koleman noko tu, pona papa kazaku ya mbula pona noko couverture o ba ben léopard sac ya mungwa ezangate nzunga papa nzunga mama pardon et puis Sanyo babenga ka libala bosembo. Merci beaucoup. Mais le moni ni libala o bokoyembela biso na ngonga oyo tokobina dance nini o bambala pai babine la kalango soki mwa sabali. Oui, lo yembo o tokoyemba lelo ezape moko ya oyo asimbaka biso kala. Oyo asala ka promotion ya musique na biso ke ya gembala pai. Et comme on a ye ma pombo. Az akenda déjà mais tozui exemple ya ndenge ya balaka. Nyonso ya pesaka na libala ya onto tangi pe na nzembo wana mapombo ugwela titra nzembo ah mapombo ugwela donc mapombo abali, abali ah. Merci lokola mapombo abali ah ngape na tika la simate ngape funa bila na mapombo totala nanu na 87 tope to kimeno na lombango na bilili ya B1 television
Merci bana mboka wala toyuti kobina elongola bambala pai toningani na bango bisikani toyuti koyeba lolenge nini bango babalaka epai na bango bambala pai ah siko to ngato tuna président groupe papa René papa Saint Makola papa Saint Makola soko limo benga pene ngimbala Santo Magola Santo Magola merci papa Santo Magola okobisa biso siko bino bambala pai bo vivara ndenge nini bo vivaka na pêche na chasse na cueillette ton élevage. Merci Mama Congo. Biso to vivara lokola ba bantu nyonso mais biso spécifiquement to vivara na nini na bilanga. Bilanga nde ezali oyo ya biso. To na pêche ba pêche moko po to ya ba mama ya minene minene te. Ba mama na biso mikemike wana ba pêche moko artisanal. E agriculture nde yango nde base na biso ya mi satu lokola ba chasse. Ba chasse na biso po to ba zama moko minene minene penza te. Là, c'est le climat qui est en train de se faire boiser. Alors, il y a des gens qui sont organisés. Il y a des gens qui sont en train de se antilope. Mais, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont de brousse. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se alors, il y a des gens qui Bolona neti nini? Tolona banchete ya safu, ya manga, makemba, masangu, nguba, ya ngoto lona ka. Izate tukonenga na zamba to bukite. Izako lona mabiloko wana nyonso. Me betela mama Kongo lisolo ya mbala. Esuka kabino ndenge nini na ba portugais. E bandaka ndenge nini lisolo ya mbala, ba mbala na ba portugais. E bandaka boni. Merci mama Kongo mbala te. Nde kaka po ba benga biso ba mbala ya ngo ba mbala mbala te li solo ya biso na ba portugais e bizalaka na nguba ba koko na biso na légende na biso ezane ba koko na biso ba découvrant nguba ba découvrant na ba trace ya njoko ba éléphant e ya ngo ba benga nguba nzuku pe njoko pe na kimbala komo na ye nzuku do ba loba ezane njoko sumbaka. Si vous avez des gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de portugais faire. Ils sont en train de se faire. Nde sont trahir, na sima, na kanda wana, ba bomi ba koko na biso ebele. Provoquer guerre. Ba provoquer guerre entre biso na bango. Bon, je vais mende faire na minduki na bango. Nde ba bomi mboka na biso. Guerre wa bengango, guerre à Lundanda. Tu estimes que na légende mboko ba bengi lunda et uta na kombo na lundanda de tu registrer makasi mais tu registrer yango to yako kima côté mususu nde eloko longole biso wapi na Angola yoko koma na mabele ya kwango. Merci beaucoup papa na biso Saint Magola mais mama kongo kolunga e ba susu pourquoi le loso ki mobali ya kute na mwasi atunie oza ekolo nini mwasi lobina za mombala mais pourquoi otuna ka oza mombala pai. Pour la question wana. Oui, mon balapa est parce qu'il faut y avoir origine à moi si na yo. Origine d'abord, mutunions, il faut y avoir origine à moi si na yo. Même les libal les ans sans frontières, mais il faut y avoir moi si na bali à wapi. Mais na ibite ce qui m'ont dans le biais était ah naza mon balapa est bien non. Yo nanga to kabwani parce que basse balapa ba kamobulu pour la nini. Ouais. Basse balapa ba ndumba na ko séparer no maman moko kate ba maman pe mo konji na bango maman ununa. Aya ko yebisa biso. Bango, vous avez dit que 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 vous pourquoi onula maman ununa patience maman ununa patience na sepeli koyamba yo na plateau na ngai ya ngoma Congo précisément na biwa en télévision oui bisabiso pourquoi motuna wana o erenya kalelo so kineti mumba mwasi ya mumbala kutena mobali mosusu akotuna za motekolo nini tena za mumbala mumbala wapi ya pai pona nini folo baka tena tiki bambala pai ba yakabwe. Ya solo za bongo tokomi ko yokango na kisasa pe tokomi ko mona yango bon biso ba mama bambala pai eloko bakomi ko benga bambala pai bandumba po mumbala pai azaraka soin liboso alata kitoko pe asokola kanzoto ne kitoko asali mwa bote na ye ake wenze kosombela bana biloko azongi bon bande ko pembeni bakomi ko benga ye azandumba. Mais na courage na biso pe moi sage leka masolo kitoko na bana mike na bakolo
tozaranga na biso na barankinete bon na esiko to bengi na quartier to balabala to vandi bon na mabina na biso ya kimbalapai oyo bakomi ko bengi na biso yango bandumba po tangu ya kalawa na kisasa eloko babengi mabina oyo ya biso ya muziki ya kimbala folklore oyo batu babanda yango eza biso ba malapai bo tangu tozai ko kende ndenge wana bo sokoli bolati ba uniforme oyo bande kumusu pembeni bakomi ko loba bambala pai bandumba ndenge nini bakenda ka ndenge wana banda tongo ti butu bon mibali na biso ebele basi ba yebela biso ke ba mama bazokende reunion reunion elingo la kisanini muninga sana pasi tosungie aza maladi tosungie to akufeli tosungie bon yangwana bakoma ko benga biso bandumba mena ndenge mukili na biso evolue lelo na komi ko mona bandeko na biso basuku bayaka banani bakompe ko sala ba reunion wana bakomi ko somba pe ba uniforme bakomi pe ko lata kitoko bakomi ko sokola kitoko me biso pe totuna ka ba misusu me bino bolo baba mbala pai bandumba eloko bozo sala ko lata to ko tambola ko kende ko sala ba reunion yango ebengisa biso bambala pai bandumba bakoma ko pesa biso rezo wana. Merci Makola, pardon. Soko kotali sa mama Kongo. Ayeba, est-ce que zana mwasi moko te abetaka mitoa mibali na bambala? Abeti mitoa mibali ba kokite. Nde pesi bango zunguruke to boni. Ya solo mama Kongo, yo penda oyebi. Na histoire mokili nyonso na mboka nyonso, ezana basi ba benga ba femme libre. Oui. E pana biso to benga ba bandumba. Basi wana ba balate. Et na pas précisément na mboka moko ba bengi kabandi mboka wanza kina mwana mwasi moko elengea mwasi moko komone mausa bo ibaka nkonde mene ya pe ayemaka mauso nezali mausa et puis na baneso centre ezana nze moko ebima komona ngo mausa mabina pe mausa ah zela soki na kalisi malamu mauso voilà. Mais la coco yemba mo est original en zemongo. Oui, yembe la biso ngomo ke mo. Ngomo ngomo yembe na megana. Mause, mausa. Mause, mause, mausa. Mausa ndumwe kupai ma yumaka sisa. Mausa ndumwe ma pa ndumwe ma usuka talisa pasima. Ndumwe ma usuka talisa mama. Mausa. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci Balamboka. Ah siko to keiko bina loembo ya kitoko vraiment lolenge nini bambala pai ba vivaka. Menze mongo to beta kiti trangweza ki boni. Moniki gamba. Eliko bani. Moniki gamba to zwa example ya ba ndoko na biso ba sondi. Oui. Po kimbala et tanke monoko biso bambala to lo ba kimbala. Me kimbala tanke etini to na ba groupe oyo ba lo ba kimbala me ba bambala te. Bangongo, Batsamba, Basuku, Bakweso, Bapindi, Bahungani, la communauté wana nyoto benga ngo communauté Mbala. Et puis exemple nzema to zanga ngonani amuri gamba. Donc to utaka na bango pe wape na gwangu bena gola kuna. Merci beaucoup lokola to utaki na gwangu to na gola to kimi biso boso ko bina loembo kitoko elongola balandi boso bazolanda bilili ya B1 télévision. Yo. Thank you.
Kato uchi kubina, abo moni mama kongwa ningani pe, kasi ndeo tolobaka mabina mankoko, babina ngona strategi, na technique, donge zela kate ozo bina, zo tanga soye kombo logo nini te, donke zo te ya pena kati directement. Voilà, ya patusi, wana to kesika wako tuna susu, papa na biso se magola, ye aibisa biso, sino te vreme eza pasi, eske bambala pa iba lelaka, eske bambala pa iba yoka kape mawa soye muta kufi. Merci Mama Congo, mon balapa d'abord à la Moutamawa. D'ailleurs, moi, je suis Kenda. Je suis un peu plus jeune, je suis Kenda. Kenda. Donc, je suis un peu plus jeune, je suis Kenda. Alors, na Kenda na bango, pe musique na bango. Si vous avez ton ya musique, mais ton mélancolique. Donc, ton mot est là. Parmi, vous avez un peu plus jeune, vous avez donc cela nous dit Kenda Milong et l'ingolo bani. Kenda Milong, ça dit mawa ezali pe ngambo. Oh. Hein. Mais mawa pe ezali pe ngambo. Mais besoin de l'erani mini de l'erani mawa mawa. Et de l'erani bo bongo. Donc tu reçois exemple le yemo moko moi le bali moko comme on est qui bouille la yala. Allez là moi c'est yo joli mayaya. Qui bouille la yala, ça dit et comme l'erani mo bali. Et comme l'erani mo bali, comme la pe yo. Ah. Yo yeli mo bali et comme yeli la pe mutu nyons. Mais allez là moi c'est comme on est joli mayaya. Mais à l'obacate, à l'élégant joli maïa, coucou fait la moissi, ils allaient passer dans mon thème. Coucou fait la maman, passe dans mon thème. Coucou fait la papa, passe dans mon thème. Coucou fait la noco, coucou fait la peine de vous passer mon thème. N'a qu'un saki, n'a pas de balanina, ma joie, ma balanina, ma mique, mais t'as la majeure salini, accueilli. Hein? N'a pas tant de ressources à mon bimé, n'a pas de moi, soit plus à coconna, maïa, mais n'a mon été, au poids pour la balle maïa. Il y a un mouillot, qu'on a pas le baga, qu'en de rosan à tenacati. Voilà, moi, je veux tout l'anneau yemo. Po maloba nyonso eza kuna. Voilà, lokola bambala pa ipe balelaka. Donc voilà, voilà, toki kolela biso na bino elongo na bambala pa e bato bonso to bakufeli bi wan television to présenter bino toutes nos condoléances. Thank you.
Kitoko, Bolingo, Lisanga, Erenye, Obakati Mabota Mabino, Pema Namboka, Tobosa la tradition na bisote, Yangwanande et Bandel na biso. On est ensemble, y'a pas de souci. Vamos a vencer, ¿no?